Ada Makemba azolela Gianni Fay. Adie Gianni, adie yaya, adie ya Fay, opema na kimia. Adie Gianni, adie yaya, adie ya Fay, opema na kimia. Ye Gianni avoyageaki na makolo na ye moko, mekomi azonga na sanduku lokola marchandise pasie. Kanto, Papa Harry. Sans souci, Dadidi Kambale, Joël Masirika, Tatu Kalombo, na Mundweri, Pululu Master na ngai. Le président Devos Musuba. Adie Gianni. Nombre ya bacomédien ya diaspora batikali Adie Yaya. na kokoka te. Moko oyo abandaki kozala lokola 1 mpo basala 100 alongwi, bazongi na 9. Nzambe apesa kimia na bino bacomédien ya diaspora. Papi Kader, Bobo Manoka. Lisungi mingi ya Jani azwi ntango akufi, soki azwaki yango ata na bomoi, elingaki elongola mpasi na mawa azalaki nango na motema ya Jani akeye. Moto asatandaka te ke jour akoya na yo na kolia ya opesi biso nyonso mpasi. Baleki na yo wana Kongo toleli. Président Ngadiadia Ngadios nde azolela mwana na ye Jani Fai. Président Caleb Tukebana. Papa Fidelwin. Jani akendaki poto koluka ye, atiki bana, aye na sanduku, bacomédien baye kozwa ye na pasi na kolela. Mama ya Janifa alobaka likambo moko esalaka nga pasi ye. Alobaka mwana na ye na poto aza na mokanda te, yango abandaki kokoka na ye kobenga Jani na ye te. Alobi soki abengi Jani, atuna ta santé, Jani akokanisa bazosenga ye mbongo. Président Sai, président Ladi Esobe. Igor Minute, Maxi Bondowe, Duce Kapanga, Michael Adiches, Président Sigura, José de Londres, Apo Firenze, Lipasano Akeye. Ansuluzolo wapi meta na leader Amisi. Température ya bafani ya Jani Fai eza likolo, botuna papa ya Ndimosi.